Vocal wana ya so na oyemba yango, so maestro abeta nzembo yango na bulaka siko mwa trop, azwi na mambo ebele. Donc voilà, soki bolingo ezalaki motuka, bagambaka na mbongwe mpe nasomba Jiliki ntima azala ya ngai bien privé, nakabole na moto te, nakozala à l'aise mpo kozala ya ngai moko. Sikoyo bakomi sikoyo na mposa sikoyo basopela bango baplan. En fait, eza kaka ke nga chance na ngai epesi ntango mosusu naleka na nga na étape ya bachef te, cheki nini te, nabima mamo leader. Eza yaka chance omona ngo lelo mwa facile. Leader moko ya jeune bongo boabi na leader ya jeune bongo apesa oke Bekam réalité album, nzembo kuta yaka mpasi banini, me batie album oyo eza vie mobimba oyo bapesi yo. En fait, eya mnake taka eleki étape ya kolongwa, comprendre? Nde bamaster baza nde balongwa bongo, baa na bango ka baleader. Parce que nga na leader naso miseso Fabrication ta siko kitoko. En fait, nga aza na problème na bafrère na nga te, bafrère na nga tout toalaka en bon terme comme na pepele, sauf kaka nde bamaster mosusu bango baleader bachange banumero na banumero na bango nde naa nango te. Mais so tokutani na nzela, baza bandeko na biso, pourquoi pas? Tozali na bango place moko, tokabola micro, tovoyage ensemble, baza bafrère na ngai. Donc tosolaka toujours bien, tozalaka na bango bien. Mais soki tomonani, mais à part wana bachange banumero ya batelefone. Donc, mais soki tomonani ndeti na motu moko mo mpona bina file, mpo nini napesa ye te? Midemoni TV. Salut mes chers internautes, salut partout où vous êtes, la votre humble servante Fama Manzanza, la douceur de la presse congolaise, pourquoi pas internationale. Hein, le suivi de Midemboni TV, je sais que vous êtes nombreux, nombreuses, branchés, collés, cimentés, puis pas bozali avec mon boss Midemboni, vraiment je te salue. Sans oublier à saluer nos partenaires, bah oh, vraiment baza makasi, bah oh, bah simbi biso penza, Gesia Osa, mama na Mael, napesi bambote. Leticia Motema ya Rosi Nkanga, vraiment ya bino yango oyo, pourquoi pas? Je tiens à saluer Lines Louva, le grand couturier na kati ya Bundes. Voilà mes chers internautes, là toza na moko ya baartiste na biso ya monene. Quand je dis artiste, soki aza ya monene mpenza, oyo mpenza asimbi, azocartonne vraiment mikolo. Donc ye na ye na ocomprendre te so eza ndenge nini. Donc aza, donc il faut alobela biso awa, il est là avec nous, Patrick Bekam. Mbote, bonjour. Bonjour. Vraiment, masolo eza na nde nini mikolo donc? Masolo pepele, masolo ça va, Nzambe azosunga malgré ba époque ya corona, mais Nzambe azosunga biso moke moke, tozopema. Donc là naopesa déjà ba mes condoléances na nga na bafamille tout oyo toperdaki ba grand mécène, toperdaki bato na époque oyo ya corona oyo, famille ya grand prêtre Adrien Mukiadi, na famille ya Maloris la Congolaise, donc na baoyo mpe baza affecté na maladi yango na babiki te, babonne guérison koto boali. Donc Nzambe akosunga kaka, tosaka ndenge bazoloba. Donc voilà. Ok, masolo ya Villa Nova ezokende ndenge nini? Ça va, Villa Nova ça marche kitoko, donc ezokende vraiment bien, biso tout va bien, surtout mikolo bato balonga lisusu te. Bato balonga lisusu te, donc ekenda kitoko donc. Kitoko yango eza neti nini vraiment? Oyebisa biso kitoko. Non, ça marche, ça marche. Banda Villa Nova, maestro akeya Villa Nova, tobimisa album na biso ya Kirsis, emarcha bien. Après ayo obimisa album na ye Suble, mise à jour, ezomarche bien, bato bazoyoka banzembo, bakoconsommer. Bientôt là totobimisa zu clip moko ya suka, totobimisa awa Mumpe, basangisi bacri, basangisi bacri ya BCBG, Wenge Maison Mère, basangisi bacri ya baquartier latin, basangisi mpena ke Mumpe attitude, bato baza badokta yango kitoko, ezokende mpe bien. Donc voilà. Ok, Mumpe attitude, basangisi ba BCBG, baquartier latin, donc wana eza lokwa ke, donc comment dirais-je, baponi kaka, pourquoi pas mpe baHéritier bakoki kokota na kati, ba Robino Mundibu bakoki mpe kokota na kati, abeti kaka babiloko wana. Non, omoni, idée wana ezalaki vraiment totya na bamusike babebe chanda, tout eza na kati. Mais ce que le premier ezalaki nini? Temps omoni musique lelo ekomi otambola po ekota mwa trace mwa nini, faut mwa 4 minutes, 5 minutes. En fait, biso da maestro de abetaka se te na mambo ya minutage daya nini, e tocalcule, toyenda osala bacri boye, tokomi na président Fally Ipupa, président Ferre, tokomi na président Mama Chala Mwana. Après pu tokende mpo tobanda okota, esali sikoyo ke pu minute po tabiki te boye, ekoki ata mbala nsima aza album na nga mpe na otya bango. Ata na album no mpo otya bango. Ok, voilà, totelema nanu beaucoup wana. Maestro Fabro apesi yo chance. Ya kosala album, vraiment eza ndenge nini? Studio dia makambo nyonso to ebandi comment? To oza nano ozozela nano makambo ya confinement eleka? Ouais, la esalama déjà. Biso osalaka déjà, tosala en fait na minso, toréaliser lokwa trois biloko. Toréaliser préparation ya sortie officielle ya Suble, album ya maestro bande ebimaki na tobeti concert officiel nango te. Topréparer album du groupe, kombo nango Merci. Après, nga mpe nao préparer album na ngai, kombo nango Histoire. Parce que neti album na yo okosala, okobenga bato bien, tu as déjà ton musicien ou bien comment? Bon, nde nalingaki nasala Histoire, nalingaki na travailler na bavillageois, bafrère na nga toala na bango. Mais ce que compte tenu ya producteur, tellement eza première disque na ngai et première EP na ngai, donc omonaki on dirait bataka bamasa nanga bacher. Taka siko bacher, bataxe Merveille, bataxe combien? 3 jours, bataxe combien? France, bataxe combien? Ndato basa, bataxe combien? Surtout bato bainstrumentiste balingaka to fort ya ngam na babeta babilo to nabeta. Siko calcul wana, on dirait coûte cher. Tokosutuka mpe tokomi na 50 000 balles ka mosusu na nayembi te. Ka namonaki ke nasala yango na quelques frères oyo nazalaka na bango déjà ata mosusu na palin, tosalaka coulisse, baaidaka nga na mwa idée mpona kotravaille ndenge na bimisa babiloko na Villa Nova. Na préféré nazala na bango, bayami na mo ebele te, mwa 3 4 personnes kaka baaccompagne nga na projet na nga mpo ezala mpe bien. Nakanga mpe bamasa mosusu na temps te ke torépéta. Biso na Villa Nova torépéta da trois fois: mardi, mercredi, vendredi. Esa sikoyo ke nga rep na nga nakotiaka mosusu deux fois, esala da cinq fois. Nga mo teleme na projet na nga nakosupporta yango, mais ta mosusu bafrère mosusu nazwa bango bongo ekoma nde bowumbu kua. Namonaki ke bamasta bapema, mais nayebi ke nasengaka prêtre ata na suka banini banikelanga ata mwa ndika par rapport nde ekendaka kaka. Na kati ya makambo na baalbum nozosala, combien de chansons? Eza na cinq titres. Cinq titres wana eza yo moko to maestro moto alokisi ezala bongo? Non, eza na nga moko, ya nga moko. Namoni eloko eza première type na nga, efali ezala pene ebele te mpona bafanatique bazwa vraiment mwa temps ya consommer. À part wana, nasu na titre su na album du groupe, na album na biso Merci, nasu na titre kuna. Donc esala lokola ba 6 déjà. Ozomona na bafanatique faut bazwa mwa temps ya koconsommer yango malembe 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 malembe. En plus, naza susu naa na ntango oyekola su banzembo na biso ya cible, mpo maestro abeta cible ye moko. Yekola banzembo eza mpasi, ndeti baépave mwa na nzembo ebanda lokola ba poso na misuni nyonso susi emema ye, tikelanga mikuwa ye camala mikuwa ekomi ovide butu mpo monanga esengi te molili ezala ye, kasi ata mwa mwinda petrole yokomona eloko yango etikali elilingi ya mpamba ye, elilingi ya mpamba ye. Yo monaka na yemba boya, eza pasi. Nzoto na nga okabi na SNEL 600 millivolts, banaosomba banote tafona yekola ngo. Soki osimi ngai ya pamba, nakoki kokomisa yo sombre. Wutu kabi na SNEL ezalaka na 6600 volts, kasi oyo ngai eleki, elakisike mpasi peleki, natikali elilingi ya mpamba. Nzambe, elilingi ya mpamba ye, elilingi ya mpamba oma. Nzoto oyo bozomona wa épave, omonaki baexercice ezali omoloka ba fusible bolingo kati yango na nko olalisi ya ngai motema molili. Ntango exercice butu ekomi élastique, ntongo ezotana te, nga na miso pongi te, bapense sime yo mosindondo. Donc faut ozwa ntango oyekola yango lisusu. Tosala ezojoue kaka na kati ya mwana abimisa batitre ebele eza te, mpo nayekola mpe susu nano pembe na maître lisusu, mpo ata na deuxième nini tokobeta ata ba 50 50 nzembo. Ok, oyebi ke opportunité oyo mpe maestro apesa yango mpe pa ya bino afile? Oui, nayebi. En fait, eza lokola idéologie ya sika te, ezalaki da eloko mo ezalaki déjà. Ezalaki maestro oyo tosala cursus, alaka biso, ayesi biso ke oyo bameilleur apesa ye akoréaliser album, mpo maestro aza producteur déjà, asalaka, aproduire da bajeune. Tomona aproduire baTatiana Cruz, abimisa baBaudelaire Lutete. Esali sikoyo keya tosali cursus, notamment Joma na biso, toyebi ye quand même, ezalaka full boss Joma na bango, batiaka banzembo, ngai atiaka nzembo te, ama Joma na bango. Esali ke ere abimi Joma na bango, maestro apesaka ye album na kati kaka ya groupe. Esali ke abimaki, akesala yango hier. Bon, ere bamaster balongwe, esali ke producteur moko abengi nga na States, napesi ye mbote kota azali na States, mpo nga na producteur na nga. En fait, Ezalaki producteur abengi na mosika, abisinga nde nini, bamasta baolongwa te, ngai alinga voix na yo, nakoproduire yo te. Ngai nayebisi: ah, ngai naolongwa te, oproduire nga ndeni yo te, est ce que eza possible? Bisa na maestro, eh, biso todecevoir prêtre bongo. Soki tosali kaka eloko bongo, abuleka nga mpe na kati ya clique ya bato balingi balongola, balongola nga ti. Bon, nana obanga quand même, nana obanga. Esali ke na mwa batemps oyo tono manque prêtre, napesaki nde tobenganaka kaka: bonjour prêtre, ndeni santé ya pepele, mpona confinement ndeni pepele. Na profite na nakotisa ata mwa demande na ndenge asese prêtre, producteur moko boyebisa likambo ya ngai, na oboya na ngai banini, mais naocomprendre na ngai te, naboyi na ngai, mais aoinsiste kaka mpona biso ana States banini, ayebisi ngai kefa produire ngai, asepela na voix na ngai. Abi bon, oh, c'est une bonne chose. Neti yo osalaki nzembo te na bavocal no, mais parmi bajoma na kati ya village, mpo nini tosala album? Oh, nabangi nabi oyo eza 12 te, oyo 12 te boye. Oh, namona mnake yango mosala baémission, oloba nabekama na album banini, abenga nabekama banda da bastudio na oti, naboti mpe courage na esi producteur non, prêtre andimi. Donc leader aboye, nayebi te, prêtre andimi nasala projet nde esinga non, nkombo nango nini? Temaki elongo ya briske na boye, mobule nkombo ti nabule nkombo mo boye wana ti naolala. Nzambe akopesanga nkombo wana histoire, napesa yango nkombo histoire mpo eza lokola histoire moko ya vie na ngai oyo okoimagine te quoi. Histoire. Ouais. Histoire. Ya histoire na po motu toaka na histoire na ye, mpo eza na le passé na yo, nga mpe na le passé na ngai. Yango na préféraki eza histoire mpo nameka kobeta nzembo moko mpe na kati wana lisolo moko histoire mwa masolo ya vie na ngai nde ezalaki mpe. C'est pas facile kouta na ghetto ti yo obima okoma boye, ti ozokende mpe kaka. Donc voilà. Ok, d'accord. Alobi histoire kani touti koyoka awa, donc eza histoire ya vie na ye kouta ti akomi esika oyo aza lelo oyo. Maintenant, Patrick Beckham, komona Obengango bien, obengango bien fort. Komona vraiment boye, oui, Patrick Beckham, ça va, mewumeli mpe trop na Villa Nova sans poste, sans nini. Vraiment, deux fois ntongo ofandaka yo moko, elobelako nini? Oui, parce que otala boye. Esalaka bien moko, imagine te. Oh, tala. Esalaka bien yo na Messi na akota liboso Villa Nova. Esalaka bien moko, moni, tala, nalinga obetaka masolo wana mingimingi te, mpo moni nakomi da leader, ozomona nakomi da leader, eza bacharge banini, nakomi na bamusicien banini, yada baposte ti, parce que na Villa Nova mpe kaka nalongwe te. Oza mpe kaka. Mais sikoyo leader nabia, bon, tosala boye, tosaka yo ozali siko musicien na biso ya Villa Nova, totie exemple, oza chef d'orchestre ya Villa Nova na oza leader, mpona nini? Bango nayebi te. Omoni sikoyo, en fait kozala leader déjà eza déjà eloko moko boye oyo déjà nasangisi mamambo wana tout, mpo nga mpe na watya chef d'orchestre na ngai, nasala mambo wana tout. En fait naa acteur ya film, en fait naa acteur ya film, mais esengaki chef na biso ya village azala mpo adirigeaka biso. Nga moko na kosala mambo bongo te, nazalaka koto nasengaki prêtre atianga poste, koto nazala susu su leader, esimba te. Batalaka kaka, totali, batali fidélité, batali patience, batali batemps oyo osali, yango mpe esalaka mpe ti. Te, nanga mo te, nanga mo te. Bato baza patient na kati ya village, nanga moko te. Toza ebele, toza bajunior Bokonda, baphrase ba 3 jours, bamerveille, banini, toza ebele. En fait eza kaka ke nga chance na nga epesi ntango mosusu naleka na nga na étape ya bachef te, cheki nini te, nabima mama leader. Eza bachance, omona yango elelo mwa facile te, eza bangolu moko nayebisa yo. Moto asala yango na tozoyeba yango ya toyai na bamike, eza kaka ve bokul, moto apesa yango ba grand prêtre Bailo Kanto. Biso to babebe toyoka yango kaka, eza histoire en fait na bagénération na biso boye ti bandi pena, moto apesa yango kaka eza su maestro. Eza histoire moko boye, tokoleka yango bongo te. Donc faut nazala tout le temps ya kopesaka maestro merci, merci vraiment, po c'est pas facile leader moko boye ya jeune bongo boye na leader ya jeune bongo apesa yoke Bekam réalité album, nzembo kuta yaka mpasi banini, me batie album oyo eza vie mobimba oyo bapesi yo. En fait eya mena ke taka eleki étape ya kolongwa, comprendre? Donc nde bamaster baza nde balongwa bongo, baa na bango kaka baleader, parce que nga na leader naso Michel so Fabricas, taso kitoko, goût fort na yebisa yo. Vraiment, leader Michel so Fabricas. Esi arrivé lelo vraiment, Bekam olobi tobeta featuring moko boye, donc babi keno ozwa bato bamusicien libanda, donc yo mpona yo kopréfère kende osala wana? Pour le moment naza nanu na posa ya featuring te, mais soki ekoya kaka. Soki moto abengi ngai, exemple, nasala featuring na ye libanda, ekozala possible. Wana oyo asolola kaka na bureau, asololi na orchestre na Villanova, mponga na villageois. Soki nga moko, pour le moment eza naza na idée wana te. Na prochaine, soki eya, tozonga suka, tosola yango. Mpo nini? Mpo nga sikoyo naza na posa ya mayeso. Atali kaka mpe ke Bekam na album wana azala na titre te. Batoko basopeli nga sikoyo tema bafanatike bana osengaki to na posa voix Bekam eyemba mpe mwa trop mwa nini. Basopi sikoyo banzembo ebele, bazwa na bango. Donc en fait, fona apesa bango ngo nono. Après kopesa nde tokoya koyebama mosusu nsima. Bafanatike bamesanaka na ba terrain kikere ezanga arbitre, kasi match yango esilaka. Yango eza nini? Yango esilaka te. Konyokola kaka ngai, komonisa pasi mpe kaka ngai. Oyo mabala boye esilaka, layokelanga ata mawai. Maskara vangu Jules Mangoi naleli. Bafani bamesanaka na ba soki bolingo ezalaki motuka, bagambaka na mbongwe mpe nasomba. Jiliki ntima azala ya ngai bien privé, nakabole na moto te, nakozala à l'aise mpo kozala ya ngai moko. Sikoyo bakomi sikoyo na mposa sikoyo basopela bango baplan barumba. Mwa mokie te, makambo ya ata mo elongo toyebi na biso kaka ekoma o bayibi nga nzembo na nga lokwa to ya liboso. Et surtout na banga taka idée ya sika banini, na banga mabe na bongo. D'ailleurs, mo mokie kaka. Ni histoire ya place ka wana, fo bazela lokwa, bazela mpena, bazela mpena na kopesa bango yango. Mais na album na biso ya groupe, na nzembo moko bokuna komona WhatsApp, komona WhatsApp. Yango eza nzembo teme kitoko mokili. Nzembo ngo ndeni masala yana nzembo yango bebe ya kovanda wa. Soki ozongi awa, nakoyoka bien, nakoreprendre, nakorécupérer bebe. Wana nzembo na eza bolingo na ngai. Namesana kobenga yo ya Jean, ya Jean. Pourquoi privilège mbanda oyo amona ta pasi oyo nga na yo tomona te? Publie ta foto mbanda yango na Facebook, to mpe tindelanga ata nimero na ye ya WhatsApp, natala soki aleki ngai na nini. Parfois mpe bazobimisa eza application ya telefone, tentira ezobimisa, parfois eza photo shooting. Bebe ya kovanda wa. Donc wana eza WhatsApp, eza na album na biso ya groupe comme nango Merci, album na biso ya groupe. Donc yango eza kuna WhatsApp. Donc so maestro ayeki nasi, tobanda su mpona kosalela yango bapromotion. Donc mpona bafanatike na biso bavillageois, donc so quotidien na biso bafacebook, bavilla nova baconsommer yango déjà. Donc voilà. Oui, déjà, oui. Ok, Beckham, c'est arrivé aujourd'hui. Eza na motu moko boye alobi que non, Beckham, naza na besoin, donc ozwi marché moko boye que naza na besoin marché wana bosala yango na but na filet, ekosimba? Osala wana motema moko, okoki kotutisa moto wana but na filet? Pourquoi pas, pourquoi pas? En fait, nga aza na problème na bafrère na nga te. Bafrère na nga tout toalaka en bon terme, sauf kaka ke sauf kaka, oh oui, ah, pepele na pepele, sauf kaka nde bamasa mosusu bakoma baleader, bachange banimero. Donc banimero na bango nde naa nango te. Mais so tokutani na nzela, baza bandeko na biso, pourquoi pas? Tozali na bango place moko, tokabola micro, to voyage ensemble. Baza bafrère na ngai, donc tosolaka toujours bien, tozalaka na bango bien. Mais soki tomonani, mais à part wana bachange banimero ya batelefone. Donc mais soki tomonani ndeti na motu moko kope mo mpona bina file, mpo nini napesa ye te? Ata bina file te na motu mosusu? Ouais, bina file ekoma. Motu nanga mwa boye abenga ngai singa yaya, bwaka ngai, me nayebi te naomona bina file nde nalinga na Villa Nova, nalingaka yo na ye. En fait, na naposa yo bwaka ngai na ndenge ya Villa Nova, me na ndenge kuna ye abwaka ngai, tosala ndeni. Ngai so carré, nabengi bureau na nga, mona nazala na ye, akoma na ye Rosi Butufu. Nabengi nabi Butufu, ndeni nakozwa moto wana ndeni? Nabenganaka bamoto wana, nakozwa moto wana ndeni? Asi ngai, ah, aza ne awa kuta phase naselamusa, yebisa ye cope mo eza, napesa ye cope wana mpe carré, azwi mpe bibende na ye carré, natindeli ye mpe, donc carré. Ok, vraiment, mes chers internautes, là nous sommes avec Patrick Beckham, tous en est vraiment, car il répond tout très bien à ces questions. Patrick, Relation nini oyo ozala yango ti sikoyo na ancien président na yo, Didier Lacoste? Voi mama Efude, honorable. Relation ezalaka bien, ezalaka bien, ezalaka bien. Donc vie mpena, soki nayaka na commune, alaka nde navotaki ye te. Soki naye na commune, ye azalaka, me nde navotaki ye po vie apostilaka te koma député banini. Me Nzambe asala ye kaka kepesa te nde azongeli ndule. Relation ezalaka nango bien, ezalaka bien na vie na biso voima. Donc voilà. Tout bien. Tout carré, sauf kaka ke tomonana nde susu te. Omoni musique ya kongela so bokabwani, okoya mpe na buli kobeta tour ata na rep ota ya musique, mais omona omo compliqué yo banini siko mpo mabe ezala te. Salaka ke place nga so na ke na ngai deya mwana ya na ngai susu eza te, mais ezalaka déjà bien, ezalaka déjà yaka bien. Surtout kutani na vie, nakutani lato na Fikini, na Fikini no nayei na Lifanto, na nabeta Lifanto mo tour nde ezalaka kaka nakuti mpe vie ayaki quelque part wana, tosoli mpe bien. Donc voilà. Ok, vraiment, ya Madeleine Mado, motema papa Jean Waiko na Genève, vraiment, tala Bekam yo, nayebi ke olele fort. Wana ya Mado, hein. Alelo fort ko pesa tambo te. Madeleine Mado. Voilà, mwasi ya pembe. Mwasi ya pembe, wumela. Motema papa Jean Waiko. Nga loba mwasi ya pembe neti papa Charles, mwasi ya pembe. Ngonga soka ye te. Sikoyo yaka na mikili, na mikili ngungi alaka te. Namona loba kuta eza te, donc napesi ye bambote kote azali, donc on est ensemble, donc voilà. Ok, merci vraiment. Na nyonso tu oyo Fabre asali yo ti okomi mpenza na étape okomi boye, nini vraiment okoki koyebisa ye? Non, nayebisa ye avec amour, merci beaucoup, po c'est pas facile kosala oyo asalaka mpona biso. Aza leader moko boye, esala mpena ke na temps moko boye ezalaki ke bamusicien mambo esimba asusu te. Ekomaka époque moko ecréamaki, ekomaki kaka leader kaka nde moto azalaka na ampleur, mais ye aya mpena kabeta se te ke nde ye nini nga na kabimisa bajeune. Bajeune babima, tomona yango ndenge ezala mpena baorchestre mosusu bapesa bamusicien banzembo esimbasimba te, mais ye mpena apesa village banzembo esimba, abimisa. Lelo so otali mpena ke na espace moko ya so 6 ans, so 5 ans mobima, mais abimisi baleader na kati. Donc aza na kosengi kaka merci, achange te, azala kaka bongo ndenge asala na biso, asala mpe na bandeko mosusu. Donc voilà. Ok, ndenge osala na bino, asala mpe bandeko mosusu, mpona tala kaka bika merci. Donc système kaka ya album kaka. Oui, yango tomonaki momona album na biso ya groupe, tokanisaki ndenge esali bongo mayeso apesa biso su chance te, mais tomona ke oh, Bekam ndeni bosala banzembo, bosala sous plante, eh prêtre, ah, faut toluka kombo, tokomoluka kombo entre biso banini ba tose prêtre, tolukeli yango kombo, tobule, totya yango kombo merci. Mpona en fait ezalaka te bape bino chance, bosali banzembo, bolongwe, bokomba leader, en plus bokomo déconner su libanda, ah, leader moko ta alinga, mais ye napesa biso chance wana. En fait yango tozongiselaki ye merci, topolaki, totya kombo merci mpona ko etikala na libela quoi en fait. Okay. Maintenant, parmi bavocal na yo nyonso tosala, vocal nini vraiment ozalaka mpenza so mpenza ozoyoka mpenza ekanisaka mwa banostalgie moko boye, peut-être osala yango na motema moko, comme vocal nini? En fait, presque tous les vocals nasala yango mpenza eutaka mpenza na kati ya motema, eutaka na kati ya motema presque nyonso. Mais sikoyo vocal moko boye ezalaka so na oyemba yango naka mwa mpasi, eza vocal ya Julie Kintima, mpo ezalaka nzembo ya Jonathan Likompa Linda Likia, mpe ya son âme, mon frère guitariste na biso, accompagnateur na biso. En fait na raison sikoyo nde tondosala débat mpo nasala vocal na kati ya nzembo yango, asanga sikoyo ekam nde boye fo bokelanga trois personnes na kati ya vocal. Ta sikoyo ke na kati ya album nayembi nao nzembo te, siko nazwi mwa chance bapenga bavocal so mibale so misato, tombe sikoyo ke ye azo insiste ke nde eza boye, oyebi ke so tie bokenga trois personnes, toyebi ke oyemba te na nzembo na ngai. Ah, na mobundeli Jonathan, nga na mutu na yo okoka ata mawa te, banini na liste ya bato ebele banini o te. Tosala sikoyo débat fort, moto akabola biso yango, si je me trompe pas, ekozala ya Chéri. Ah, Jonathan aza mpe gentil ko, ah, botika moninga te, ti nabwakela ye mutu moko, nabwakela ye Fabrice Roxal. Mais ezalaka vraiment, en fait so na oyemba yango na raisonnance sikoyo ndenge esalaki vocal wana, nde esalaki lelo Bekama ye atambola na mwa bacar, Bekama koma ata mosu mwa boye. Ezalaka mpena première vocale napesi yango, namoni bafélicitation ekomoya, ovandi mpena boye, moto moko atindi ata mosu 500 $, oyebi te, nasepela na boulot. En tout cas zwa code, en tout cas so na vocal wana ezalaka so na oyemba yango, so maestro abeta nzembo yango, nabulaka siko mwa trop, nazwi na mambo ebele. Donc voilà. Na ligne na bino bamusicien nde boza bongo, musicien nini vraiment po mpenza soki oyokobi vraiment non, c'est un bon musicien? So tokende nanu, bon, tokende nano na orchestre nanu ya Fally Ipupa, musicien nini vraiment oloba mpenza ke non, musicien vraiment, c'est un bon musicien? Na groupe ya président Elmara, eba ebele. Baza ebele, moko kaka na te, na oyini so te, moko kaka. Ngai bakisa akoma ata 3, ata 4. Ça va, mibale kasi. Mibale. Mibale. Mibale te, mibale mpe ya moke, mibale mpe ya moke. Natanga bato babetaka mbunda. Te, bato babetaka mbunda te, bato bayembaka, bachantre. Bachantre, bambila kuna bamo ebele ya bocomprendre kaka te. Botali banini, baza ebele, mais totala Fada Master na Bourgeois Mbasi, adébrouillaka bien. Totie Kabuya, notanga sikoyo na profite na yibo mwa mbangu mbangu. Totie mpe su na Nathan, totie te mama, totie mpe na chef nani atele, bakoma ebele obi. Kasi nanotanga na assistant, na assiste, nanotanga déjà na motanga mo yibo mo ebele, yayibaka mo ebele. Mama Junior Motukwa. Totie susu nani susu? Totie Frank Kapaya, totie Arnaud Madruma, totie J7 ani ndeni. Ah, orchestre président Ezola nde sikoyo olobi wana, comprend yango te. Yango ndo ba jet so nini ekwei. Ah, wana orchestre naleka mpe kuna, naleka mpe kuna ba président Ferre Gola obi mpe esimbaka, esimbanga. Nabeta so ba inani na ndambo, so ba 2 ans. Non, esimbaki, ezalaki nango kaka ke, ah, ezali nango kaka fallait eyaki nde orchestre nanga te. En fait, yaka orchestre nanga te. So yaka orchestre nanga, nangaki babilo nanga, nayemba kuna, elingaki ebima. Ya orchestre nanga te, donc orchestre nanga. Te, bagrand bazalaki wana, otali kaka. Non, même pas. Oh, azala pena wana mbila banini, bavocal nanga kuna yemba, bamosusu etikala, bamaster bayembango, ezali kaka. Neti vocal nini tika bamaster bayemba? Mumpe tada mumpe, totya na se wana. Mouvement. Non, eza mouvement, oui, bien sûr. Bato mpe bazela kaka neti vocal nini ayemba. Oh, bato baza su ere onayemba so ebilo bongo. Te, mwa extrait kaka. Bavocal nanga da eleki na bavocal oyo nga tia, oyo bamasta bayemba kuna. Eleka nango. Est ce que ingénieur Hervé, yo oyebi yango? Mais so nayembi yango, ingénieur Hervé ntango soki oyeba yango. Ah, peut-être oui, soki oyembi yango sikoyo. Chéri na ngai ya ndako, yalingaka nabondela ye na malembe. Soki alelileli ya kotika, talingaka nabondela ye, bébé esili. Soki alelileli, bébé na ngai alingaka nabondela ye na babonbon. Chéri wa bébé, bébé mwana mama, sombela elamba, elamba mwana vopi. Ok, d'accord. Ok, nayebi yango très bien. Okataki bekame na kati. Vraiment. Babiloko etikala tikala, tokotanga bamongo tu te, etikala nango, bamasta badondo nde elaka kaka, donc yango vie, donc voilà. D'accord, avant dernière question, est ce que obetaka mpe tour na répétition ya Ibrator ou bien na Ibrator ozalaka mpe même moral? Nayebi place arépétaka te, malheureusement. Nazala mpe mwa ntango obeta kuna tour te. Yo motala kaka, otala mwa bainterview nde asala yango. Ntango obeta so nde asala bainterview bongo, nga siko naki obeta tour na répétition kuna, naobanga. En fait, nga mona nobanga nano, biso toada mu mpe, mais na nobanga, namonaka ondie nafinga. Après so nakomi kuna, bafinganga mpe, omona. Donc voilà, namona yango esalaka mona abeta tour eza te. Bon, barelation, ça va? Ah non, ça va, ça va, ça va, c'est la famille, bani. D'accord, nous sommes arrivés à la fin. Donc, nous sommes à sous émission, je ne sais pas. Biso kitoko boye, silika siko. Tobombi ndako. Ok, ça va. Tobombi continuité parce que oza na makambo mosusu déjà. Voilà. Eza tia na nzela biso ku tozwi yo déjà, talaka. Deux fois te, deux fois te. Un mot de la fin. Nakosenga bafanatike na biso ya village ya Villa Nova, na bafanatike nanga Patrick Beckham, donc ba aime page na ngai ya Facebook, Patrick Beckham officiel, na Instagram na ngai, Patrick Beckham News. Bakomela komela nga mpona mwa baconseil, po c'est pas facile koréaliser album ka boye, mama pour album. Bakomela ngai, bato tu bana mposa mabanga banini, bazwa numéro na ngai WhatsApp na ngai, eza +243 89 761 74 16. +243 89 761 74 16. Là naopesa déjà mbote na ba grand prêtre lokola ba Marcelo Caval na Vandalo, na Axel Toya le nouveau millionnaire, na Francis Mavimpi, Gelor Mavimpi, nani, merci à Mavimpi, les amis de Patrick Beckham. Ouais, déjà nga naopesa merci na boss Mide Mboni. Baza trop te mpena na mboko basite internet omonake bamatosi boye. Donc lokola na film, lokola tosala clip na biso, emona daki ma danger. Yelasa mpena akipa batravailleur na bien quoi, basenga batransport te soki bazosala na artiste. Donc moi mpena ke des fois te. Donc merci beaucoup prêtre. Donc oh, mpona biso eba eza nasiki ye mpa kosala yango ya baprêtre mosusu alaka eluka siko artiste atindi suna artiste alaka carburant. Ye namoni aza bongo, namoni mpo namoni enveloppe mo eza na ndela ye. Yo nde nanu tika wana, eza na makambo nanu ya nsima. Onde enveloppe wana eza ye oyo namoni prêtre atindenge enveloppe quoi. Te, wana ya na makambo ya nsima. Mais merci na oyo nabwaki, baoyo nabwaki te, ata na émission mosusu tosala na kobwaka lisusu. Donc voilà, merci beaucoup. Ok, d'accord. Merci, mes chers internautes. Wana bozalaki branché vraiment ya kolanda biso na artiste na biso moko ya makasi ya mboko, vraiment Patrick Beckham. Wana vraiment tozalaki na ye. J'en suis sûr, boyoki déjà bien ndenge alobi makambo tout, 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 tout déjà a expliqué tout. Ekoma lisusu te mpona nini seka alinga longwa, alinga longwa te. Eza président na ye moko mutu apesi ye nzela wana asala makambo oyo ye azosala, abimisa album na ye. Yango mpe bazosala. Merci vraiment à nos partenaires. Vraiment napesi bino merci. Fredi Mbenza l'imbattable, napesi yo bambote. Yo Dil Kasule, la grande dame na kati ya Lyon, napesi yo mbote. Pourquoi pas à Gelor Mavimpi l'international, le manager international. Manager oyebi ya makasi. Ah, c'est la famille, hein. Napesi ba bambote toute la famille Francis Mavimpi. Balobi mpenza moninga ya Arsène Toya le jeune millionnaire. Donc mpona vraiment omona le jeune millionnaire, il faut leke pas Francis Mavimpi vraiment. Axel Toya. Arsène Toya, oui, le jeune millionnaire. Yanga naloba ko secret moko nabombi kaka millionnaire ya deux fois te. Yebi na millionnaire, yebi nasololaka cash. En fait basurprise eyali, basurprise eyali. Donc voilà. Vraiment napesi mbote vraiment à Docteur Christophe Alunga. Balobi Docteur Christophe Alunga etelengi naloba makambo moko boye awa, bayebisenga naloba te. Napesi vraiment bambote na Armée Médical Center, Armée Médical Center vraiment ya Docteur Christian Alunga. Napesi bambote ingénieur Hervé Kabamba, nabosani yo te vraiment. Montréal, babi moto afilma film ya Jésus ye liboso na ngai. Arsène Kololo, je te salue. Gautier Mwamba, balobi assistant na ye nde vraiment makambo. Napesi nyonso mbote. David Olito, doux de caractère, napesi yo bambote nyonso bozali. Balobi Lines Luva e ai tala mpe bakote oyo ti Lines Luva, balobi vraiment yo makambo. Balobi ciseau d'or na kati ya Bundes. Vraiment Lines Luva, je te salue aussi partout, partout. Nalingi bino mingi tellement ekosa ta Patrick Beckham te. Boyoki tellement ebele, boyoki ebele vraiment. Napesika mbote wana Béchant Temel, la grande artiste na kati ya Jobourg, napesi yo mbote. Mon grand frère chéri Jimmy Picasso na Kenya, je te salue. Oyebi mpe susu mende ezoyo bato yango nyonso bato. Wana ya na ngai ti. Pika pika. Picasso, grand frère nga nalandi. C'est vrai. Manzanza. Wana moto na nga pika tanda beta ba musique kala. Ah bon? Bato ya musique ya nsima ndako, wana musique ya nsima ndako yana ye maloka modoko aboto lelo na ntongo nalamuki na se wana ye so simbi yango bomonika bokima pika sa kota. Oh, wana grand frère mpe nanga nalandi. Kena Kenya. Aza na Kenya, ouais. Ouais. Jimmy Picasso, yaya de moi, tala vraiment yo koma aza so ya tokoma yo ndo remplacer papa, koma mpenza papa na nga vraiment Jimmy Picasso, napesi bambote. Je tiens à saluer Dr Christophe Alunga de Alma Medical Center. Je te salue, Docteur Christophe Bambote Ben. Vraiment, mes chers internautes, abonnez-vous massivement. S'il y a de remarques, écrivez des commentaires. La numéro est affichée, vraiment. Vous ne serez jamais déçus avec Mide Mboni TV. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. Bye. Mide Mboni TV.